mosika. Nazosouhaiter bino ba bonne fête. Oyo mpe baperdre ba très cher na bango, nazosouhaiter ba mes condoléances. Toyuti mpe koperdre vieux Gabi. Vieux Gabi auti kotika biso. Nazopesa mpe mes condoléances na famille ya vieux Gabi, na bana na ye, bakoko na ye, mwasi na ye. Donc bozala vraiment makasi, mpo liwa eza nzela ya moto nyonso. Touta na mabele mpe tokozonga na mabele. Biso bato tozolela bango bakei, mais côté mosusu tozosala lisumu. Na sens nini? Biso moko nde tomilela, tomilela nde masumu na biso. Esika tozolela bango bakei, biso moko nde tomilela wana nde. En tout cas, ekozala vraiment malamu mingi toyeba sikoyo tokozala na contrôle ndenge akotambusa vie na biso. Yango wana mpe nazosouhaiter vraiment bino nyonso bafeti malamu, bokota vraiment bien na mbula ya sika. Vraiment bokota vraiment malamu mingi. 2021 ezala année moko ya mapamboli. Soki mpe kebandi bien te, tobeta mpe mabaku te. Nzambe aza na contrôle, Nzambe ye moko ayebi makambo nyonso esili koleka. Nzambe ye moko ayebi. Totika kaka nyonso na maboko ya Nzambe, totika ndenge Nzambe azokende yango. Na moment oyo balobaka ke moment ya silence, ne silence oyo ya pipili, moment ya kimia, yango mpe moment oyo Nzambe asalaka. Na ntango mpe tosili maye, tova toyomakaki Nzambe, mpona nini boye? Maladi oyo, tozokufa mingi, mpona nini boye? Moment wana sikoyo, yango oyo Nzambe asalaka yango wana. Tobeta mabaku te, bandeko na nga. Nazo Bonne année, bonne santé. Bonne année.